Otambusa biso na tango oyo. Balingami Nzambe akabela biso bolamu oyo mokili ekoki kopesa biso te. Nzambe akabela biso bolingo oyo mokili ekoki kopesa biso te balingami. Yango wana, balingami, soki tozali kati na esika oyo, ezali mpo na kondima oyo Nzambe atie kati na mitema na biso, yango nde mutu esali biso tokutama kati na esika oyo. Soki boyebi ezalaki te, soki kondima ezalaki te, biso tolingaki tozala na kati na esika oyo te. Balingami, kondima ezali kotalisa biso eloko oyo biso tomoni nanu te, eloko oyo tozui nanu te. Bana oyo yo oboti nanu te na tango oke libala to anva okende libala, oza deja na elikya ke nakobota. Lokola mwana nionso tango akolaka azalaka na ba projets oyo ye Atia na motema na ye oyo ezalaka ke un jour tango nga nakokola nakozala boye, nakozala boye, nakosala boye, nakozongisa boye. Balingami ezali na bato mosusu reve na ye wana oyo abandaki kozala nango na bomwana suka suka nango ekolaka ekomaka pe likambo ya monene pona bomoi na ye. Peut-etre yo na ngai pe tango tobandaki kokola tozalaka pe na makanisi wana, yango sikoyo eloko babengaka kondima. Lelo temi na biso ezali kondima ezali nini? Kondima ezali oyo nawuti koloba na tango oyo ke nazondima eloko wana oyo ngai nakokoka te, mais na makanisi na ngai nandimi yango ke nakoka kosala yango. Balingami, makomi elobi na biso awa, bato na bosembo, bato na bosembo babangaka eloko moko te mpo ete elikya na bango ezalaka epai ya Nzambe. Bosembo na bango esimbama epai ya Nzambe. Kondima ezali kolinga Nzambe mpe kondima nguya na Nzambe mpe koyeba ke Yesu oyo ayelaki biso nguya, ayelaki biso mwinda, ayelaki biso liloba. Mpe liloba oyo ekangolaki mabota na biso, liloba oyo eyaki kokoma nzoto balingami. Mpo ete Mwana na Nzambe na kati ya recommandation na ye ayaki na bosembo ya koya kokufela biso na masumu, ya koya kosomba biso na talo oyo biso toyebaka te balingami. Litanga moko ya makila toyebi meme motuya na yango te. Amen. Na yango, balingami, nyonso oyo biso tosalaka, esengeli tosala yango na kondima, esengeli tosala yango na nguya na Nzambe, esengeli tosala yango na mitindo na Nzambe, esengeli ntango tozali kosala eloko songolo mpakala, balingami, tozali koyeba ke eloko biso tokoki kosala, tokoyeba koavanse. Eza eloko ekozongisa biso nsima te, me eza eloko oyo ekokende na biso kino na liboso. Lolenge tozali ya mutu na mutu alamukaki na destination balingami, alamukaki na decision ya koadore. Na yango ntango tokotaka na lini balingami, tozalaka bato oyo balalaka pongi te na kati ya lini. Soki omoni pongi ezali koyiba yo balingami, telema kende kofongola mai ya moto makasi, sukola elongi mpo ete tokomi na ntango ya koluwe, tokomi na ntango ya kobelela nguya na Nzambe, tokomi na ntango ya kosanjola, tokomi na ntango ya konetola balingami. Na ntongo na lelo, soki okei na bopitali, bato ebele bazali na morgue, bato ebele bakufi-kufi balingami. Bato wana oyo bakufi, toleki bango na eloko moko te. Peut-etre yo na ngai toza motuya na ntongo na lelo na miso ya Nzambe, mais yebaka bato oyo bakufi lelo, peut-etre bazalaki motuya koleka biso balingami. Amen. Ezali na baoyo babandaki kolala na babibilia, afukamaka, alalaka na mabele, atika mbeto na ye. Balingami, esi batika biso si bakende, me biso tolalaka likolo ya mbeto. Ntango mosusu biso tokokaka na biso kogene te, tobondelaka kaka mabondeli normal, me ti lelo tozali na bomoi balingami. Haleluya! Soki tokanisi peut-etre moto azali na prison, azali na masumu koleka biso balingami, tozali komikosa. Eloko tokoki kolanda ndakisa ya Abrahame, ndakisa ya Abele bapesi biso awa. Abele mpo na lokumu na Nzambe amemaki ofrande oyo epesaki Nzambe esengo. Me na kati na kondima ya Abele, jalousie mpe etelemaki na nzela ya Kayen, balingami, oyo atelemaki mpo na koboma ndeko na ye. Amen, amen, amen. Tozomona Enoki, balingami. Enoki abotami na libota ya Noe, balingami. Tozali komona bondimi ya Enoki. Enoki azalaki enleve. Enoki atombwanaki, balingami. Tozali komona kondima ya Noe. Bibende nini Noe aitilizaki, balingami? Marto nini Noe aitilizaki? Mabaya asombaki na wenze nini, balingami? Ba-instrima nyonso Noe aitilizaka na kondima, mutu moko te ayebi wenze oyo basombela yango. Me azalaki recommande na kati ya volonte ya Nzambe, na nzela ya kondima, balingami. Noe alongaki. Amen. Noe alongaki etumba ya mai, alongaki etumba ya mokili. Makomi ezali koloba na biso ntango Noe asalaki masuwa, ntango Noe ademaraki, nyonso etikalaki na nsima, balingami. Noe ayebaki te nini oyo elekaki. Amen, amen, amen. Kondima ezongaka nsima te, kondima, balingami, ekendaka liboso. Nyonso esukaka bele na liloba ya Nzambe, balingami. Totalela Nzambe wana oyo asala likolo na se. Eloko oyo yo okokaka kosimba te, zala na kondima osimba yango. Eloko wana yo okokaka kosala te, zala na kondima osala yango, balingami. Na ntango yo ozwi mosala, zala na kondima ke mosala oyo ngai nazwi, nakosala yango, nakolesila bana na ngai wana, nakosala baprojet na ngai wana, balingami. Amen. Kondima ekimisaka mutu te. Kondima eboyisaka mutu likambo te, balingami. Tozomona na bamboka oyo, ozala makasi, ozala makasi te, soki leta atelemili yo, sala boye, balingami, okozala lisusu na choix te, mpo ete makomi ezali koloba na biso esengeli mpe tobanga leta ya mokili oyo na recommandation na makambo oyo etali ya malamu, balingami. Nde tokoka kobanga leta, nde tokoka koyoka leta, mpo ete leta, Nzambe moto atia ye na esika ye azali. Yango wana lelo biso nyonso tozali na mitindu ya masque, balingami. Tozoyeba te soki ezali marque de bête, me ntango tozali kotia bamasque, balingami, ntango tobelelaka Nzambe na ntongo, tolobaka ke Nzambe, petola biloko na ngai nyonso na kondima na kati ya ndako oyo, balingami. Ata masque wana batie yango bibende, eza déjà neutralisé na makila na Yesu, au nom de Jésus. Soki ezali eza marque de bête oyo biso tolati na ntango oyo na nzela ya masque, halleluya, balingami, tozala na kondima ke biso bamasque oyo tolati ezali ya kopetolama mikolo nyonso na makila na Yesu. Na nzela ya marque de bête, bakomona biso te. Gloire à l'Éternel. Noe akitaki masuwa. Noe ntango ademaraki, balingami, mbula na nsima etikalaki kobeta. Soki totali na mokanda ya Genèse 6, balingami, na mokanda ya Genèse 7, tokende komona nini oyo esalamaki. Mai etikalaki kobeta, mbula etikalaka kobeta, mai evanda na mokili banda 150 ans. Mai wana evandaka na mokili, me mpo na kondima ya Noe oyo etikalaka koleka na nsima, ye na libota na ye bamona yango te. Amen, balingami. Nyonso ekoleka, bilei ekoleka, molato ekoleka, nyonso ya mokili oyo ekoleka, me liloba na Nzambe ekotikala éternel. Liloba na Nzambe ekoleka te. Tant que liloba na Nzambe ekoleka te, balingami, Jésus Christ mpe akoleka mokolo moko te. Amen, amen, amen. Matthieu 24, 35 balingami, liloba ekotikala seko na seko. Esengeli liloba wana tondima yango, esengeli Nzambe wana tolinga ye, esengeli totambola na sincerite, esengeli totambola na kobanga Nzambe, esengeli totambola na bagrimansi ya bato na mokili te, me totambola na kobanga Nzambe. Na yango tokoyeba kosalaka volonte ya Nzambe mikolo nyonso na bomoi na biso. Haleluya! Koyamba Yesu, balingami, ezali kondima. Koyamba Yesu ezali kotosa mibeko. Koyamba Yesu ezali kondima oyo ye azali. Koyamba Yesu ezali kosalela ye. Koyamba Yesu ezali kotanga makomi. Koyamba Yesu, balingami, ezali kotalisa biso banzela ke oyo biso tokoki kotambola. Kondima eza kobalola mabele balingami. Mutu oyo akendaka kolona, mutu oyo ayebi kazali na zemi balingami. Docteur soki alobi na ye, bomoi ti okobota, makolo na yo soki ovandi ebanda kozala bele na se. Balingami, ndeko oyo azali na posa ke bebe na ye abotama malamu, akotosa mibeko ya docteur. Alleluia! Yango wana nde babengi kondima. Bebe na yo azali na libumu malgre bana bakufaka, ozui decision olobi vraiment ke ya mbala oyo nakosimba bana nom de Jesus. Oyebisi Nzambe ke simba libumu na ngai, simba matrice na ngai, simba evandelo ya mwana oyo, simba Nzambe na bomoi, nakondima balingami. Na kondima, Abele akendaki tout droit epai ya papa mpo na kokende kopesa ye likabo. Abrayami abengamaki papa na kondima, balingami. Abrayami asalaki nyonso correct. Na nzela na kondima, Abrayami atikaki ba idole. Na nzela na kondima, Abrayami, balingami, akomaki tata ya bana ebele, akomaki tata ya nation oyo Nzambe, haleluya, oyo Nzambe atalisi biso na kati ya makomi. Alleluia! Eloko oyo ezali na volonte ya Nzambe, haleluya, ezali pa na eloko oyo ezali liboso ya volonte ya Nzambe, ezali pamba na miso ya Nzambe. Me eloko oyo ozali kosala na volonte na Nzambe, yango eloko oyo eyaka pembeni na yo, balingami. Makambo oyo ezalaka ya pasi ekomaka facile, balingami, na nzela na kondima. Eloko yo okanaki kosimba te, osimbi yango. Eloko okanaki koteka te, oteki yango, balingami. Eloko yo okanaki kosala te, osali yango. Mosala oyo okendaki kosala omonaki ezalaki pasi, balingami, osali yango nom de Jesus na nzela na kondima. Haleluya. Balingami, Bible ezali koloba na biso na Romain 1 na verset 16 17. Na verset 17 Bible elobi na biso, apotre Paul alobi namonaka soni te mpo na koteya liloba na Nzambe. Apotre Paul alobi namonaka soni te, nayokaka soni te mpo na koteya liloba na Nzambe. Balingami, ntango yo ozali koteya liloba na Nzambe, nyonso ozali na yango posa ekokitela yo lokola mai na ebale. Amen. Na verset 17 Bible elobi mpo ete sango malamu balingami ezali liloba na Nzambe. Sango malamu ezali kopusa biso liboso na Nzambe. Sango malamu ezali kolakisa biso nzela. Sango malamu balingami ezali komema biso topusana toyeba nguya na Nzambe na nzela ya koteya ya kotanga liloba na Nzambe. Mpo ete Bible elobi na mokanda ya Josue 1 na verset 8 Bible elobi na biso boye, Buku oyo ezali ya mibeko, buku oyo ezali ya bomoi, ekoki kolongwa bele na minoko na bino ata mokolo moko te. Recommandation oyo Nzambe apesaki na Josue, balingami, apesa yango mpe epai na biso. Aleluya! Israele ekanisaki ntango Moize bamatisaki ye na ngomba. Israele emonaki esili biso tosuki, nzokande Nzambe asukaka te balingami. Eloko oyo yo omoni kosuki, me Nzambe asukaka te balingami. Telema, tombola makolo na yo, simba eloko ozali na yango posa. Tya elikya epai na Nzambe. Ye nde azali malamu. Tia Nzambe wana liboso. Zwa Jesus Christ, kanisa incarnation oyo ayaki ko s'incarner balingami mpo na mabota na biso ebika, mpo na mabota na biso ebikisama. Kamata Yesu wana, lata ye lokola chainette, kanga ye lokola liputa na kati na nzoto na yo. Tambola na ye, lia na ye, mela na ye balingami, ndenge alobi na biso na mokanda ya Apocalypse 3 na verset 20 ke natelemi na porte ya ekuke na yo balingami. Ntango Yesu aye na volonte na ye, atelemi na porte ya ekuke, aza na posa yo fongolila ye porte, ngai nafongolila ye porte mpo ete tokoka kokotisa ye na mitema na biso. Aleluya! Balingami, tobalola mabele na volonte na biso te. Soki obaloli mabele na volonte na yo, balingami, okozwa mbuma moko te na bilanga. Me balola mabele na volonte ya Nzambe. Zwa kongo na yo, zwa mbeli na yo ntango ozali kokende. Ngai oyo nazalaka makasi na kosala bilanga te, me Yawe, ngai nazosenga volonte na yo. Ngai yeyo nazosenga volonte na yo. Nga oyo nabotaka na cesarienne, mwana na nga abotaka na cesarienne, papa, natelemi liboso ya makomi na yo, na ye lokola mwasi ya makasi. Nzambe, na mbala oyo mwana na nga nalingi te batia ye mbeli, nga moko nalingi te batia nga mbeli na volonte na ngai te, Père de gloire, mais na volonte na yo mwana na nga abota na kimia, na volonte na yo ngai nabota na kimia. Alleluia. Balingami, moto ayebi Nzambe te asalaka oyo ye alingi, mpo ete makanisi na ye ezalaka ya kokufa. Moto ayebi Nzambe te, moto atambolaka na, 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 na volonte ya Nzambe te, makanisi na ye nyonso ezalaka ya kokufa. Nyonso oyo asalaka, nyonso oyo ye akanisaka, asalaka yango na volonte na ye. Me soki ozali liboso na Nzambe, Haleluya! Eloko nyonso yo kotia na monoko na yo, belela Nzambe. Eloko nyonso yo olingi kosala, belela Nzambe. Balingami, zalaka, tiaka nanu Nzambe liboso ya bomoi na yo. Kozwa bomutu na yo te, opoza yango liboso ya bomoi na yo, me kamata Nzambe wana, balingami. Poze ye sikoyo liboso ya bomoi na ye. Yebisa ye ke Nzambe, ngai nalingi natambola na yo. Nzambe, ngai nalingi nalia na yo. Nzambe, ngai nalingi olakisa ngai mabombami oyo ngai nayebi te. Balingami, ndenge Jeremie 33:3 azali koloba ke nakolakisa yo nyonso oyo yo oyebi te. Balingami, esika biso tokweyaka, biso bana na Nzambe, Nkolo na mapinga, haleluya, azalaka présent. Haleluya. Moto oyo ayebi Nzambe te asukaka mabe. Me moto oyo ayebi Nzambe, balingami, ayebi ke Nzambe azali liloba. Liloba oyo eyaki, liloba oyo ekangolaki, liloba oyo eyaki kosincarner, liloba oyo ememaki ekuluzu, liloba oyo emataki ekuluzu, liloba oyo ekendaki na kunda, liloba oyo elamukaki, liloba oyo ekamusaki balingami, liloba oyo epesaki trouble na cimetière, haleluya, na Herode. Haleluya! Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Nyonso tosengaka na volonte na Nzambe esalamelaka biso, mpo ete Nzambe azali bolingo. Makomi ezali koloba moto azali na kondima nyonso azwaka yango na facilité. Moto na kondima azwaka nyonso na facilité. Eza na makomi elobi ke mwana moko te asengaka lipa Nzambe apesa ye nioka. Kondima, balingami, ezali koyeba makomi. Kondima ezali kotanga Bible. Kondima ezali komedite, balingami. Haleluya. Kondima ememaki Moïse mpo na kolongola libota na Israele na mboka ya Egypte. Kondima ememaki Joseph kino na libulu, balingami. Haleluya. Bandeko ya Joseph bakanisaki bomoi ya Joseph babomi yango, nzoka nde kodinda na libulu ya Joseph ezalaki mpo ete ntango akolamuka, Joseph alamuka na nyonso oyo Nzambe abombelaka ye. Amen. Peut-être yo mpe mpo na ondimila Nzambe babwaka yo quelque part. Me yebaka bango ntango bazokana babuaka yo balingami, me Nzambe wana oyo asimba yo na loboko, Nzambe wana oyo yo ondimela, akolashe yo ata mokolo moko te. Tia liloba na Nzambe, tanga liloba na Nzambe, pratike liloba na Nzambe. Balingami, ntango ozali kotanga makomi, kotanga yango lokola journal te. Peut-être ozali na ntango ya moke. Na ntango otangi liloba na Nzambe okomprendre te, kende na yo nanu ta ere moko, ntango okozwa pause, ntango ovandi, fongola lisusu liloba yo otangaki, obandaki comprendre te, medite yango. Ezali malamu balingami. Meditation moto asungaka biso ezali Nzambe. Na ntango otangi makomi, na ntango medite, na ntango otie yango na misala, na ntango otie yango na pratique balingami. Haleluya! Okomona journée na yo mobimba okotambolaka bele na liloba wana balingami. Nga nazalaka liloba wana soki etouche nga esika nyonso nazali balingami, ata oza na yo distrait, oyokaka liloba wana ezokointerprete yo na kati na motema na yo. Haleluya! Balingami, tobanga Nzambe. Soki tobangi basali na Nzambe, soki tobangi ba, bato, tozali koneglige Nzambe, tokosala eloko te. Moïse azalaki na kondima, me na kondima Moïse ayebaki te kakokaki komona cimetière te, akende kokufela likolo ya montagne. Balingami, Nzambe azali, haleluya, azali miracle, aza bikamwa, asalaka makambo na lolenge na ye. Linga Yesu na motema na yo mobimba, tolinga Yesu ndambu te. Ye nde alobi azali lelo mpe libela na libela, azali Nzambe. Hebre 13 8. Mutu moko te akolongola Nzambe wana na rai ya, ya, ya liloba na ye. Mutu moko te akoboma liloba na Nzambe. Pe mutu moko te, Bible elobi, apotre Paul azali koloba na biso, mutu moko te azali na nguya ya kolongola ata mo moko na liloba Nzambe. Mutu moko te azali na nguya ya kobakisa ata mo moko na liloba Nzambe. Nayebi ke maloba nyonso to bamo nyonso biso tobimisaka, alfabete nyonso ezali bele na liloba ya Nzambe. Aleluya! Tomilengela balingami, ntango ezali moke. Yo oyo oyokaka soni soki batelemisi yo na eglize osambela Nzambe, tanga makomi oyo na Romain 1:16. Apotre Paul alobi, nayokaka na nga soni te. Balingami, soki oyoki Nzambe soni, Nzambe mpe akoyoka yo soni. Haleluya! Balingami, conclusion na biso ezongi kondima ezali nini? Tondima oyo tozwi te, tondima oyo tomoni te, tondima oyo tozokanisa ke na kozwa yango. Kondima ntango mosusu okanisi te ke me eloko mpe eyeli yo na ndako balingami. Kimia pe eyeli yo na ndako balingami. Kondima kaka mbongo te, kimia na Yesu. Soki ozali na kondima, Nzambe akopesa yo kimia oyo mokili ekoki kopesa yo te. Tika Nzambe azali na bomoi apambola biso. Napesi liloba epai ya mama. Merci maman Jesse. Bonjour, bonjour, bonjour ba maman. Bonjour mama. Na liloba oyo na kombo na Yesu Masiya. Ndeko, je crois toyoki na monoko oyo biso tobotama mpe tokoli na yango kondima, bondimi. Moko na moko na biso ayebi bondimi aza nango liboso na Nzambe. Na makambo oyo aza nango posa, na makambo oyo ezosalama na bomoi na ye, moto na moto ayebi lolenge nini atelemeli na Yesu Kristo. Bayekoli balaki na masuwa. Biso totali na mokanda ya Marc, na Evangile selon Marc chapitre 4, tobandi na 35 ti ozokende kuna na verset je crois 41 na 40, Yesu atuni bango abi, mpo na nini bozali kobanga? Ndenge nini bozangi kondima? Yesu motuna Yesu atunaki bayekoli. Bayekoli balamusi Yesu, bazobanga mpo masuwa eza menase. Yesu atelemaki, apekisi, agangeli mopepe, apeki, akitisi mbonge. Nsima na yango Yesu abaluki, atuni bango, mpo na nini bozali kobanga? Ndenge nini bozangi kondima? Soki totali kaka na mokanda kaka na ba evangile na Luc 18 8 Yesu azoloba eske ntango ye akoya akokuta kondima na mokili? Amen. Bandeko, kondima na biso ekweyaka. Alleluia. Alors kondima tokoyekola yango na ecole te, kondima bakopesa biso yango lokola vaccin te, to kondima pe tokolia yango lokola mfumbwa na makayabu te, mais kondima eyaka na maloba ya Nzambe toza koyoka, Alleluia. na maloba ya Nzambe tozali ko mediter. Alors, moto na moto, ndenge nalobaki na ebandeli, ayebi esika atelemeli na kondima. Alors tolukaka kondima na biso eya makasi. Parce que Nzambe alobi, Yesu alobi na liloba na ye ete akoki kopesa biso pasi oyo eleki degre ya kondima na biso te. Kondima na biso ekokola à travers makambo oyo tozokutana na yango. Alors mingi mingi tobetaka mabaku parce que tozotala moto mosusu, mpo na nini ngai, mpo na nini ye te, mpo na nini ye, mpo na nini ngai te. Bandeko, na ntango toza komituna ndenge wana, kondima na biso ezali kokita parce que tozotalela lisusu Nzambe te, tozotalela bato ya mokili, tozotala situation. Amen. Nzokande Nzambe azoloba na makomi na ye, nyonso ekomelaka biso ezalaka mabongisami ya Nzambe. Alleluia. Alobi tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Amen. Ye alobi ete na makambo nyonso tokoyebisa ye baposa na biso na nzela ya losambo. Mpe alobi tozala na kondima. Ndenge azoloba kondima elobeli biso makambo ebele, ba verset ebele na Bible. Abi moto azosenga na Nzambe na mokanda ya Jacques chapitre 1. Abi soki ozosenga na Nzambe, zala na kondima. Soki otali banda na verset 5 ti na verset 7, verset 7 alobi ke ntango tozosenga tozala na kondima. Soki toza na kondima te, tozali lokola mbonge ya mai ya ebale. Ekomema biso na gauche, ekomema ezongisi biso na droite. Alors moto azangi kondima, oyo azosenga aza na kondima te, moye azwa eloko azali kosenga eza te. Nzambe apambola mama Makiese na sujet oyo. Mokonzi Yesu azoloba na bato ye azobikisa, alobi kondima na yo nde ebikisi yo. Eza lokola lelo te hein, ke moto abondeli mpona alobi nga moto nasalaki, hein, il faut okona, il faut semer, hein, il faut oluka mapamboli opesa epai ya mosali na Nzambe oyo abikisi yo, oyo abondeli mpo na yo mpo obika, oyo abondeli mpo na ndeko na yo obika. Eza mawa. Alors na ntango biso tozali kotia mitema mpona epai ya bato, bandeko, toyeba ete kondima na biso eza ya kokufa, parce que kondima na biso mpo ezala accompagné na misala, na misala oyo toza kosala, yango nde ezali ezali kosalisa kondima na biso. Amen. Mwasi alaki kotanga makila, amipesaki. Soki asalaki te, alingi kozwa lobiko te. Alongwaki esika azalaki, amipesaki discipline, abi lelo oyo, lelo oyo likambo na ngai ezosila. Abundaki ti akomaki pembeni na Yesu, asimbaki songe ya elamba. Alleluia. To yango wana, bandeko, tokɔta na mosala, totanga liloba na Nzambe. Mama Kesa souveneki likambo moko: kotanga liloba na Nzambe, kotanga liloba na Nzambe bitangela lokola journal te. Liloba na Nzambe eza roman te, Bible eza roman te. Bible eza dictionnaire oyo ezali kolakisa biso po toyeba kocomprendre, toyeba Nzambe. Moto soki ayebi bamot difficile te, akotaka na dictionnaire, dictionnaire efungolaka ye mpo ayeba mot wana elingi koloba nini. Alors Bible ezofungola biso mayele, ezali kofungola biso mpo toyeba, topusana penepene na Nzambe mpo toyeba volonté ya Nzambe na bomoi na biso. Mais soki tozali camarade ya Bible te, soki tozali kotia Bible na coin, tozotanga kaka mbangu mbangu, e nasi natangaki Bible, mais kotuna maloba nini otangi, ozwi nini na maloba otangi, moto azobeta monoko. Bandeko, wana tozosala mosala eloko moko te, tozosala eloko moko te. Tozwaka ntango chaque jour, ata verset moko kotanga, et puis ocomprendre nini oyo Nzambe alingi koloba na yo. Parce que soki tozotanga liloba na Nzambe, elingi koloba ete tolingi koyeba Nzambe aloba na biso, alingi koloba na biso nini. Lokola sikoyo touti koyoka mateya, eza Nzambe moto azoloba na biso. Eza motu faut andima. Soki ondimi na yo te, moyen likambo wana mpe kokisama eza te. Amen. Polo na Silasi bazoyebisa moto wana ke ndima kaka, ndimela Yesu, bongo yo na libota na yo okobikisama. Bandeko, makambo ebele torataka ezalaka mpo tondimi, après toboyi, après toabandonner, ou bien tondimi mais na se ya motema toyebi: ah, ekochanger nango te, mpo médecin ase alobaki na ntina banda komela kisi banda kala. Daye motu wana, noko wana, soki alobeli yo likambo ekosalama. Ah, nazalaka nanga kaka bongo, nasi na mesano na ngai. Bamédecin baza na langage moko ke il faut yekola kovivre na pasi wana. Yango balangage bakóma nango, yekola kovivre na pasi wana. Ale biso mpe tozwa yango. Bamédecin basi baloba eke eza nango grave te, mais pasi yango ekozalaka nango kaka, mpo kisi ya kobikisa yango eza te. Oui, kisi ya kobikisa yango na mokili oyo eza te, na bakisi moto asali. Mais Nzambe, ye moto asila yo, ayebi nzoto na yo, ayebi situation na yo. Situation wana ekozala décanté kaka na nkombo na Yawe, na nguya ya Nzambe, soki tondimi. Alors na ntango tozotala situation, tozondima te. Bandeko, tozoyoka biyokayoka, tozotia mitema na bato, tozotia mitema na makanisi na biso. Ntango tozotia mitema na makanisi na biso, tozoyoka oyo bato.